Bonjour, bonsoir, balandi tout ya Denis Merveille officiel. Abonnez-vous pour ne pas rater ba actualité, ba news nyonso tout oyo biso tosalaka, ezali mpona koinforme bino na temps réel. Voilà, toyeli bino précision ya une chose nde bomoi ba image wana. Bandeko ya biso bacongolais, communauté congolaise, hein, les gens qui aiment la musique congolaise et tout. Ce que je suis venu ici pour informer, c'est une chose capitale. Ya liboso ezali ke bacongolais ou soit bainternaute bazali kokamwa makasi na eloko oyo elobi bachroniqueur actuellement. Page ya Ferre Gola oyo ezali Ferre Gola le Padre ezokamwisa bato mingi ndenge nini chute ya baabonnés ezosalama. Alors toexpliquer mwa moke pourquoi bachute ya baabonnés ezali kosalama na page ya Ferre Gola. Bandeko, tokolobela lelo sur trois affaires nyonso to ezali kaka lié ya Ferre Gola. Ya liboso, tokende par rapport ya chute ya baabonnés. Pourquoi bato baza kose désabonner? Pourquoi bato bakomi kolongwa, kolongola baabonnement na bango, baj'aime na bango na bacontenu ya Ferre Gola na page surtout oyo se faire remarquer makasi? Reste à vérifier soki mpe na baréseaux sociaux ne yayi misusu eza na même problème, mais oyo biso toza koremarquer ezali par rapport ya Facebook. Ces derniers temps, Ferre Gola akomaki na plus de 2 millions d'abonnés. 2 millions d'abonnés, je vous dis la vérité. Ferre Gola na YouTube aza na C, oui, qu'on se le dise. Mais na Facebook aza makasi. Aza baabonné moko considérable, yeah. Plus fort, plus que ba star ebele. To baso bamote Ferre Gola ces derniers temps, par rapport ya défi oyo alansaki ya liboso ezali par rapport ya Adidas Arena oyo asalaki une chose exceptionnelle ya kobeta 2 jours consécutifs, 2 jours consécutifs na Adidas Arena. Asalaki carton, bato balobi appréciaki qualité ya son, baapprécie show na podium, baapprécie ndenge nini événement elekaki, organisation, et puis sold out oyo atekaki babillet ekokaki, baplace nyonso to ezalaki réservé. Mais ce qui est très étonnante ezali badésabonnement na page ya Ferre Gola. Pourquoi Ferre Gola bato baza kokima ye, tandis que ces derniers temps Ferre Gola, makambo oyo bato bazalaki koaccuser mpa na ye ezomona yango lisusu te? Asalaki boye rien. Ferre Gola ces derniers temps azosala mosala na ye comme il faut, aza toujours likolo comme il faut, aza kos'émerger comme il faut. Bato bazwi inquiétude, balobi ke non, soki makambo ezocontinue boye ke badésabonnement ezoya régulièrement, ezali par rapport ya trois facteurs oyo nakomentionne liboso awa. Boyokanga bien, bopartage vidéo oyo, boaime vidéo oyo. Nazo expliquer mwa moke par rapport ya désabonnement. Comme vous le voyez, plus de 2 millions 200 000 par jour. Ferre Gola azoperdre plus de 100 000, 80 000, 100 000, 110 000. Bilo mo toglobaliser kaka, tolobi ke Ferre azoperdre plus ou moins 100 000 abonnés par jour depuis quelques jours déjà. Oyo biso bandi koconsidérer ke Ferre Gola abandi kokwea. Alors na expliquer mwa moke par rapport ya bavolet oyo tozoloba sikoyo. Volet ya liboso, bastar baperdaka mingi soki azoposte susu bacontenu te na page na ye, bacontenu eza valable, oyo ekose faire valoir, oyo eza visible. Star akoperdre baabonnés, bato boni bakondo kokita, biloko moko ya bongo. Volet ya mibale ezali soki star asali émission ou soit asali video oyo echoquer bato makasi, bato bakomi choqué, bamoni ke non, eza manque de respect. Eza mpe parmi bafacteur oyo bato bakomaka kose désabonner na bapage to bachaîne, donc to en cours réseaux sociaux. Troisième volet ezali soki baabonnés wana bazalaki fictif. Na expliquer bino. Ba abonnes fictifs eza sous forme ya ba abonnes oyo ezali ajouter, oyo ezali normal te. Donc toko calculer que sur 200 000 abonnés par exemple, bamoni ke 10 000 to 20 000 wana baza bato te, eza ba compte moko boye créé quelque part, ou soit ba robot. Ba robot ezali ba algorithme. Bato basala informatique, je pense que comme ngai azali nasala informatique, nakoki koexpliquer na biso basala mpe informatique, bakoki kofaire comprendre biso mwa moke par rapport na yango. Ba robot eza forme ya ba algorithme. Algorithme ezali lokola sous forme ya intelligence artificielle, donc mayele moko boye oyo mundele acréé, forme moko boye mundele acréé to te, ou soit forme oyo informaticien akoki kocréer mpo efaciliter mosala, algorithme. Donc ya détail mingi te. Je pense que oyo akosana mwa doute, okokomela nga, okobenga nga, okoexpliquer mwa moke, parce que tolobela mwa moke par rapport ya Ferre Gola. Ferre Gola, par rapport ya troisième option wana, mingi babandi koloba ke eza lokuta, parce que déjà bandaki ko mentionner ke Fally Ipupa nde atravaillaka makasi na barobot ou na baalgorithme oyo nauti koexpliquer, ke afutaka mbongo basalela ye bapromotion, bapropagande na ndenge na ndenge, atravaillaka avec barobot, baintelligence artificielle oyo ematisaka baabonné d'une manière automatique. Bakokotisa bato moko boye oyo bazala na bango te, bakotisi bango na forme wana, neti bakomi koexister. Bakoutiliser mutu azala nde na réseaux sociaux te, bazwi kaka compte na ye, bacréer bacompte mosusu, etc. Donc il y a plein de manières ou techniques oyo ekosala peut-être ke bastar bakóma na point wana. Mais ce qui nous intéresse plus, c'est que Ferre Gola, est-ce que na trois makambo wana nyonso tout ayebi quelque chose? Point d'interrogation. Tozosala video mosusu awa, tozozwa certitude na bato batravaille na Ferre Gola, na bato bas'occupaka makasi na réseaux sociaux Ferre Gola, mpo bapesa biso baprécision comment bato baza kose désabonner. Mais théorie mosusu euti kobima, balobi ke bato bakomi kose désabonner parce que majorité ya bato bazalaki inscrit na bapage ya Ferre Gola bazalaki bawengemen, bato ya Wenge. Comme balobi ke Werrason jamais bakotia na tête d'affiche ke akota na festival moko boye ya mwana na ye, Festigola, bamoni eza lokola ke Ferre Gola ahumilie Werrason, yango epesi bango kanda, babandi kose désabonner na bango. Donc majorité sont des wengemen oyo bakomi kose désabonner na compte ya Ferre Gola. Oyo ezali théorie oyo tozoyoka actuellement, mais reste à vérifier par rapport ya quatre critères oyo na mentionné awa: trois oyo ezali valable na moko oyo ezali bato bazali kolobela yango na minute oyo. Reste à vérifier si vraiment bato bazokima Ferre Gola par rapport na ndenge asalaki na Werrason wana. Reste vraiment à vérifier. Totiki bino place ya bacommentaire, bokoki kokoma nini oyo bomoni par rapport ya badésabonnement oyo ezosalama na Ferre Gola, parce que dernièrement toti oloba la main noire de Fally Ipupa derrière Ferre Gola, mais les autres, même le Gaulois et le Wengemen, bazoconsidérer vraiment te ke main noire ekoki kozala ya Fally Ipupa oyo ezo attraper Ferre Gola. Toleki na deuxième catégorie par rapport ya critique ya Festigola. Qu'est-ce que signifie Festigola? Festival de Ferre Gola, ou soit événement où Ferre Gola a organisé en tant qu'un artiste congolais, en tant qu'un visionnaire, en tant que mutu oyo aza na posa pe atika ba empreinte na ye na mboka. Une grande star, une grande personnalité et tout. Alors Ferre Gola, na organisation ya ye asali, bapolémique ekomi makasi, bapolémique de partout. Abengisi Kingandi, Kingandi aboyi koya. Alobi na xy yaka, Kingandi aboyi na ye. Mosusu aza na posa aya te, mais Ferre Gola abengisi mpe ye te. Mosusu aza na posa aya, Ferre Gola aboyi kobengisa. Donc il y a plein de choses oyo eza kocirculer par rapport ya événement oyo ya Festigola. Ferre Gola, par rapport ya vision ya Festigola, pas mal, eza une vision oyo ezali ya kolouer, ya kosoutenir à 100%, parce que c'est pas facile. Pour édition oyo eza kaka te ke bacongolais nde bakobénéficier. Le 3 et le 4 août awa oyo azopropose kosala événement na ye. Alors il y aura des stars oyo bazali na kati ya Afrique awa, bamusicien ebele africain bakoya mpona koassister na Tata Raphaël, stade Tata Raphaël, événement oyo eza organisé pour la première fois, artiste congolais asala yango na ndenge ya catégorie oyo ya monene. Sikoyo Emelia, parmi bato oyo ifale baya, Emelia abandi kocritiquer festival ya Ferre Gola. Comme Emelia abandi kocritiquer festival ya Ferre Gola, Bagaulois batelemi, babandi koattaquer ye directement. Mais la manière oyo bandi koattaquer ye epesi mpasi mingi, parce que Patrick Muyaya to maître Christian Bosembe basepeli vraiment te na ndenge média congolais ezotambola, mafinga, kofinga baninga, koloba n'importe quoi. Climat ekomi tendu. Idée eza kutu bakanga baréseaux sociaux na dimension ya Congo, parce que mpona koprotéger masse, mpona protéger République démocratique du Congo. Ezosala vraiment mpasi makasi komona babiloko ya boye. Emelia est attaqué awa, bandi koattaquer ye. Emelia okokufa, Emelia osalaka eloko te. Balobi mpe ke Ferre Gola nde mutu asalaki Emelia test mpo akota na Maison Mère, Emelia azali ingrat, etc., etc. Ezosala vraiment mabe makasi par rapport ya festival ya moninga sele. Yo mpe na part na ye, même ndenge azalaki na Dynastie, après baraison eyaki ya ndenge na ndenge, abimaki na ye. Sele yo Scram, même problème se répète. Azalaki contre Fally Ipupa na baaffaire na ye nyonso tout. Lelo akomi contre Ferre Gola, attaqué Ferre Gola directement ya kolobaki nakoya na festival wana te, lamba lia. Donc je prenais pas part ya festival wana, c'est-à-dire que azo négliger, azo chosifier, azokitisa festival ya Ferre Gola oyo ezosala vraiment passe. J'espère que Bagaulois de partout, Bagaulois boza ebele, boyebi nini oyo bokoki kosala. Mais naza kolinga vraiment te ke mafinga econtinue toujours. To soutenir, bonne chance na Ferre Gola mpona festival eleka kitoko. Merci beaucoup, abonnez-vous.